État ya motamboli ya mboka eke Mobutu aviolaki baprescrit ya accord oyo basalaki ya manifeste de la Nsele oyo ereconnaîtraki démocratie na état de droit. Lokola Mobutu aboyaki korespecte manifeste de la Nsele na constitution ya 1967 oyo esalaki que na mboka tokokaki kozala na plus ou moins un parti politique. Lokola Tshisekedi atiaki ye piège wana, atali ye azo comprendre, atali ye azo comprendre te. Na 1969, na 1967 déjà Tshisekedi azalaki na bitumba na Mobutu na oyo etali respect ya ba texte. Okozonga na nsima okomonaki na 69 bazongisaki ye na Maroc mpo Mobutu a écarté ye azala mosika. Tshisekedi andima yango. Mais ere ake na élection na 77 azalaka lisusu réélu comme il était encore élu en 65 comme député na liste ya Konakat ya Moïse Tshombe. Tshisekedi azalaka député ya liste ya Moïse Tshombe. Lelo oyo tokokisi 38 ans na biso ya combat, mais toza na deux spectres. Tofete plus de 37 ans tozalaki na pouvoir te. Eza fete na biso ya liboso oyo toza kofete comme UDPS parti au pouvoir. Mais ebele bazo comprendre symbolique te. Mutu moko ya munene parmi ba 13 parlementaires babetaka ye abanda kokufa avant à rendre âme na ye, aloba liloba moko ya muke, tenez bon, l'UDPS vaincra. Wana eza grand père fondateur Makanda Mpinga Chambouy Anaclet. On a UDPS topesa ye kombo ya école du parti na biso ya UDPS, école du parti Anaclet Makanda Mpinga. Alobaka l'UDPS vaincra un jour. L'UDPS a vaincu et aujourd'hui l'UDPS est au pouvoir. Dans ce pouvoir ici, c'est un pouvoir qui doit nous faire un pas en arrière. On doit faire ce qu'on appelle l'introspection politique. Touti wapi, toza kokende wapi. C'est en faisant cette introspection politique nde tokoyeba kokapitaliser oyo toza nango na maboko mpo na koconserver yango le plus longtemps possible ti Yesu akoya. Cela veut dire quoi? Yesu aye asali remise et reprise na UDPS, a récupéré mabele na ye, a récupéré mokili na ye, a récupéré nyonso na ye. Ba oyo basalelaki ye mosala, ba oyo basalelaki ye mosala bake koyembela lola libela, bake koyembela Nzambe éternellement. Ba oyo basalaki Nzambe mosala te balimwe. C'est pourquoi UDPS dans 38 ans na ye ya lutte na biso toza ko accompagner yango na deuxième casquette na ngai. Tokoki ko permettre ko perdre pouvoir après 2023 te, après 2028 te. Soki to perdre pouvoir après 2023, après 2028, tokosala eloko moko te oyo bato baza kozela. Baza kozela accomplissement ya phrase moke ya grand leader, le Mahatma, le Mukishi, le grand sorcier Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Alobaka le peuple d'abord. Pour que le peuple d'abord ait salema, il faudrait que l'UDPS et tous ceux qui l'accompagnent bazala na pouvoir ya so ya solo. Soki toza na pouvoir ya solo te, parlementaire debout akozwa mosala te. Ba combattant oyo bazotelengana bakozwa mosala te. Nde bitumba oyo toza nango, tosala tout to récupérer pouvoir na effectivité nango nyonso. Tosalaki pas ya liboso, c'était d'abord contrôler la présidence de la République, parce que c'est le président de la République qui est le garant de bon fonctionnement des institutions de la République. C'est lui l'arbitre, c'est lui le chef de l'État, c'est lui le chef de l'exécutif, c'est lui qui fait tout, qui nomme et révoque à tous les niveaux. C'est ce président de la République-là qu'il faut donner maintenant la chance en 2023 pour nommer akende lisusu na négociation te, pour atia premier ministre bapesa ye condition te, pour atia mandataire bayebisaki président ordonnance na yo te. Toza kosenga ba combattant ba comprendre yango, balemba te, bazala na courage. Toza na prise de contrôle ya bokonzi. Il fallait commencer quelque part. Le quelque part, c'est arracher d'abord la présidence. On a arraché la présidence, toza mibali. Maintenant, il faut qu'on ait une majorité parlementaire en 2023. 2023, c'est dans 2 ans. C'est dans 2 ans. Et tu une année et 8 mois. Oh, une année et 8 mois, ba musu ba kozwa musala, ba musu ba kozwa te. Parce que ba gouverneur, oh, balinga ba pesa biso musala ebe, ebele. Baza ya bango. Baza ko contrôler pa na ba, na bango. Faut biso siko to bunda. La stratégie électorale oyo ekoya. To botola ba gouverneur nyonso. E tokobota bagouverneur nyonso na bapayage na babisika nyonso, gouverneur azala na pouvoir ya kotia bato. Combattant ata moko akotelengana te. Toza na Ngobila awa na Kinshasa, akotia mutu nini na ph? Akotia mutu na bango ya pp, ya PPRD ou bien FCC, parce que biso togagnaki majorité parlementaire te. C'est pourquoi il faut tobunda, togagner majorité parlementaire. Ere tokotanga article 90 ya constitution na oyo etali majorité parlementaire, si je ne m'abuse pas, bokomona que mpo ozwa badéputé, baministre ebele, il faut poids politique na yo esala nini? Emonana. Biso tozalaki na poids politique moke, mais eza mbeba te, eza début, eza début, kutu début moko ya kitoko. Toza na présidence de la République, toza na bamwa ministre na biso, baza 13 ya UDPS. Bon, UDPS cash toza 26, UDPS et allié toza 13. Oyo eza début. Je pense que soki biso nyonso tocomprendre yango que eza erreur ya mutu te, eza erreur ya biso nyonso, tocomprendre baerreur ya moke moke, tosala oyo babengaka introspection: mpo na nini tokomaki na résultat oyo? Ok, tobongisa mpo na 2023 erreur esalema te. Tobotola bango bagouverneur nyonso, tobotola bango 350 depuis député. Nga moko na RDT nakopesa président de la République 100 députés nationaux. Juste une question. Une question. Mariage ya bino na Kabila. Mpo nini te kokufa? Parce que apparemment ezobloquer bino mambo. Ngai nazoboya kokɔta makambo ya mariage FCC cash, parce que naza koyebisa ke combattant eza oyo batindeka maloba, azwi yango sans réfléchir. Combattant UDPS aza oyo bapesaka maloba, azwi yango, aréfléchir mpe akanisi mpe abule yango. Ngai naza leader politique, naza stratège. Nauti koloba eloko ya motu ya awa: toza na majorité parlementaire te, papa, hein? Toza na majorité parlementaire te. Asa ata lelo soki tolingi tobuka alliance, bango baza na badéputé na bango, eza bien, tokobuka yango te, eza bien, mais il faut koréfléchir après. Après nini ekosalema? Politique eza koloba sikoyo te, politique eza lobi, lobi kuna, lobi kuna. L'unique stratégie que nous nous avons, c'est préparer les élections de 2023 et arracher la majorité. Bitumba, bitumba ya échec ya mboka na 1964, c'est parce que président Kasavubu aboyaki korespecter article 78. Article 78 elobi boye: oyo azwi majorité parlementaire, ye moto abisaka premier ministre. Ere Kasavubu aboyaka korespecter eloko wana, bitumba ekota na mbo na mboka. Ere bomoni Félix arespecte eloko wana, asali union. Aza zoba te, aza zoba te ke conflit ya mboka na biso evandaka na article 78. Au lieu Kasavubu atia Tshombe Moïse Kapend, qui avait gagné les élections législatives en 64-65, mais Moïse Tshombe Kapend azalaki écarté, badie Kimba Evariste qui avait la minorité parlementaire. 65, guerre ya guerre ya sécession katangaise, tokuti mboka très fragile. Il faut tososola yango, to réfléchir. Nga naza leader politique, naza komona lobi, naza nakoki mpe kosepela lelo tobuka mariage wana, ebukama, eke ekende, mais naotuna: lobi soki tobuki yango, balobi élection c'est dans 60 jours, nani akosigne badocument ya UDPS tokende élection? Donc tososolaka makambo ebele. Nga naza leader politique, nakosepela heure moko tobandi baconférence, mutu na mutu apose question, mutu na mutu mpe apesa elema na ye. Tshisekedi Félix aza zoba te, Tshisekedi Félix aza mutu ya pamba te. Tshisekedi Félix aza mutu ayebi nini eza kosala, kosalema nani azosala nini, aza kosala nini. Mais biso bacombattant toyeba eloko moko: on a commis de grosses erreurs na élection législative. Parti esali 38 ans, tozwi député, ministre, député, gouvernement, mais est ce que tokoki koréfléchir? Comment est ce que tokoki kopallier na makambo wana soki toréfléchir yango te? Donc tokozonga yango na 2023 lisusu erreur. Et tous les grands stratèges politiques commencent à réfléchir aujourd'hui. Soki élection esalemi lelo, azwi échec, lobi na yango abandi koréfléchir mpona kopréparer baélection mosusu mpo aganye yango na majorité parlementaire. Combattant azwa mosala. Soki tozwaki 15 gouverneurs, combien balingi bazwa misala awa? Ebele. Soki tozwaki 45 ministres, combien balingi bazala mosanga awa? Ebele. Bososola, tosi tosali premier pas. Bolobaki no bapesi nga mosala te. Mutu nyonso akozwa mosala ndenge moko te. Tokende male malembe. Bokangama na yo. Papa ayebisaki bino constance po politique, parce que toza tia na pouvoir. Yo kolongwa na UDPS, okende parti mosusu mpo na kozwa ni? Toza tia na pouvoir. Yo pika mpiko, telema, zwa molende. Lobi tokozwa pouvoir nyonso pendant 50 ans, 30 ans, ti Yesu akoya. Parce que tobandi na bango malembe, tobandi na bango malembe. Bienvenue dans magazine Nabino Yekolo Congo, Zoom Congo Plus, avec le pasteur de la presse congolaise, équipe complète yango oyo osala bino mosala na qualité ndenge esengeli. Yo nde oza kolanda biso, pasteur, homme politique, ministre, homme d'affaires, olingi tozumela baactivité na yo, l'équipe est là pour vous accompagner partout où vous serez. Zoom Congo Plus na bandako na bino mpona kozumele. Bosabone na chaîne na biso ya YouTube Zoom Congo Plus TV mpona kozala informé en temps réel na baentretien na biso nyonso tozala na yango na Zoom Congo Plus. Zumela toujours.